balobi kata ballon tant na sabino analyser boso luka boye ba analyser ngonani yeyo analyser mobala mulai mobala yo sentir que non américain moi zo batabi non jamais ne passera la parole de Dieu jamais au secours kata ballon yeyo donc des fois désormais hein na katia kani top na top si ta kitoko bo mona garçon yo des fois ta analyser ndeto yeb sabino tozala ngai Sagrada de Kuta école de Sankara gréco-romaine na yemoko analyste monde ba analyste nyoso au politique au musico nyoso nzambe na bango yo après to na monde siko ya yemoko Blanchard Mosaka hein des fois te porte-parole ya pena na ndenge pena ke no parolier donc toi à trois au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit au secours. C'est les bonbons, c'est les biscuits, c'est les sucettes, il y a ce peu ça rapporte ça. Tu as vu ça qui vient au Gabon, qui est dans la diemba, les lots fiki ne comme un noulé. Nathalie Boy, place nini na koko zwa diemba, na yoka bilengi, na bite na yoka sonité. Na ya pas massa na ngayo à l'école l'école à basankaliste. Amen. Les lots banginda, na combone mais pas pesa ka droit d'autorité. Ça c'est la politique. Voilà. École ya banaliste, na ba école Yaba Sankara. Et puis tu viens na biso Moussaka Nzamba idéologie. Il y a zali kolo na biso to Hollanda ka vie na ndenge ya poussant. C'est mission moko. Bo s'abonner la chaîne ya Kani Top na top émission moko. Top. Kata balozo mesure. Kata. Ndenge za wana na poto soki muto afingi yo. Tinda photo na e. Benga biso na Sankara ebika ndeto lo bakate. Hein? Pona cheval atambola mingi esenga afali ya mungwa. Toko démonter toko zuaye bandana linzaka tina mutu analyste copie yango kata ballon kene na ono na nenga douceur Britandele ya après 2 ans après 2 ans les ba célibataire belé voilà soko lingo renseigner au kota oza marié te biso to linga ba marié te ba célibataire voilà olingo kota obenga biso to condition soko za mwasi olingo bala o Sankara il faut katsa kofo mais keba pe ngolo lokola shaole keba pe na ba marié déguisé bazali ba salaka semblant neti babala na me baboya na kala na katsa ndako analyser oza makambo folo bana kata ballon des fois te yamwana biso pe toza ba célibataire au carré keba équilibre kokozala na ndenge ya faux pas pe na dingungi pe tokoya na ndenge système bo s'abonner na chaîne na bino Kani Top na top na za mutu na bino to bandaka e komo senga analyser pas zo moi mupepe analyser pe pas zo émission ne ezala bien bo s'abonner pe na chaîne ndenge Sankara zo sabino ya mwana mais bino ba politicien il est là comment kosomba bakar bozabo et droit au terre ya Sankara bo pesa droit de terre ezawap le lobo comment na TV papa bobo sali muta forma bino ba papa analyser tolo ba mingité bolanda émission kata ballon des fois te kaniga ninda roser bakwa mobala nguya 1600 phases plus que courant nde to ba yiga ndenge ezala tanta miesi mwana poto tanga ban Amérique ban Europe ban Afrique ban Océanie bino nyonso bo s'abonner massivement a to gangi to lobby botalaka analyser des fois na kati ya jemba na zo jembela zongo zo ka kitoko te Amérique du Sud hein yemoko les professeurs de tous les prophètes professeur aleki ba prophète nyonso na kati ya Amérique du Sud hein papa fidèle na zo telemati papa fidèle ciao bo s'abonner biso ya église bala musa pe ba vali ebele mais si vous retournez dans le monde, vous allez voir que Vadio n'a pas dans un groupe où on a retrouvé Tambola, tu y éviter. Les autres, surtout, vous parlez que mon on a pas que Nagawa, puis pour taper dans le Niger. Bino vous soutenir, au Niger, vous soutenez pas pote et banité, vous tout le monde a tenu mon dab, on a pas vous soutenir, mais au Niger, il y a mon nez, il y a mon pas au balero. Wario, gouvernement n'a analysé la vérité, gouvernement a fait mi ba vrai babalado bazala gouvernement warrior mutako sabino to lo président za la mabete bato azana bango ba conseiller mutu bazo bomboka na biso gouvernement warrior bolobi nini pona ba mwela ba boyi hôtel mana banjela basengaka basala ka boyi bazana posa ya misala nyonso bino bosala pourquoi pas président ngoko bongisa ba misu basisa ba classe ndenge élection ya boyi boliki pe bobimisi député na bino bobimisi mutu na bino est-ce que préparation ezate bato pe baza na poto batia bino poa ngai na chaka na députation na chaki na bima na ngai tomona ba pasteur ebele bazo telemisa ba vadio est-ce que
yo ne on a communauté na yo faut y savoir la vérité est-ce que na groupe wana batel misaka ba vadio ata vadio na mo moté tellement misatu oye bisabatu nyoso nsango nyonso wana ezali lokuta bato oyo batelemisa ezali bato oyo ya bafievre ebeti bamaladi ya mikemike ezwi lokolo ezwi loboko wana bakokende basala priere mpo moto wana neti ngai nazali awa epi nabotama bobebe ti lelo nazalaka handikape mokolo nini oyo lokolo na ngai okende boye mpo babongisa wana nyonso eza na kolokuta. C'est les bonbons, c'est les biscuits, c'est les sucettes, c'est que ça va pour ça. La chaîne Mogo de Kani, top na top, pour nous beaucoup de représentants valables, analyser, raisonner, autrement dit, locataire en Zambé, camarade à Yesu, Banjelou Gabriel Bambisa, na Kopalo la Vedi, na Robaki de l'île, c'est Namou Kunabati Granga, Gane na foutre la chambre salon, Gane na Romema Batunalo. Donc il n'est que Tolobaba, toujours, bonjour, na bateau, Bazana Paris, bonsoir, Bao, Badou, Landabiso en direct aux États-Unis. Les lots de bino qui analyser la musique, les lots de yamba président, yamba mouela nyonso ya Congo. Toujours parler nae parmi ba pasteur ya biso ya église, ba la musa pe ba vadi belé. Mais si ko to retourner na bundenge ba la musa ba vadi est-ce que vadi na epé azala na groupe wana retrouver tambola to yebité. Les lots surtout to parler que mbongo na bango ekendaka wapi po taper na onige. Bino bozo soutenir ba ONG mususu na ba poto yebani te mutu moko atongi mwanda kuna kwe bo soutenir mais ONG ya munene yango ye moko pa koloba lelo et puis so mwa muke to kubuje ndenge ba tie maître Kimis na mutu ya masolo mwa muke boyebi mwa mungu ezanga kate mwa ya mwa politique mwa moke to bwaka mwa liseba esala mwa bien le to baka kanika ninda na Paris le to baka Rosel Bako anniversaire Rosel Bako mobala nguya 1600 phase anniversaire na yo tanta nyesi mona poto ya tama oh sala yi moi qui m'a fait pembe chauffeur nzamba sala accident donc tozali awa ye mo wa te présenter a opesa ba détail nyonso biso to kozaka pona kotuna ba question ba réponse eza bonjour papa nanga boni malamu papa nanga bato bazolanda yo na kasa premier fois kana kani top na top to yebike yo mutu akala donc bato bakosutuka il faut pesa bango kombo ba comprendre que na yambi nani kombo na ngai mendange etala tridon yanga bao soko oyoka yanga bao na kisasa ngai yanga bao eza ya bandikape na kati ya RDC mais toyebi yanga bao moko ya kala azalaka na pigeon oyo apesa bamusicien bachance babiloko ebele bato ebele toboyi kotanga bakombo na bango RFC ezaka yo to bungaki to wuti wapi ezaka ngai yanga bao ngai nabunga te nazali po esali mwa mikolo tozomona yo te bamusicien mpe namoni bazobwaka yo lisusu te bakeni piana nyonso bazobwaka yanga boro boyokaka yeyo yanga boro yeyo boyokaka bon toza na problème moko yo za chef ya bamwela mais tomonaka na baeglise awa tomonaka bapaster ebele bazotelemisa bavadio est-ce que yo ne on a na communauté na yo faut y savoir la vérité est-ce que na groupe wana batelemisaka bavadio ata vadio na mo moté tellement misatu oye bisabatu nyonso nsango nyonso wana ezali lokuta bato oyo batelemisa ezali bato oyo ya bafievre ebeti bamaladi ya mikemike ezwi lokolo ezwi loboko wana bakokende basala priere mpo moto wana neti ngai nazali awa epi nabotama bobebe ti lelo nazalaka handikape mokolo nini oyo lokolo na ngai okende boye mpo babongisa wana nyonso eza na kolokuta ngai nayebani bandikape nyonso na kati ya RDC bayebi ngai bandikape oyo babongisa baza te oyo nyonso ezali bamaladi ekoti na kati ya nzoto baye kosala bapriere mpo bamaladi wana ya mike esila moto polio ezwi ebanda bomwana koka azonguluma na se makolo wana kobongisa monene koyi kosimba te mais président tomona bapaster ebele tomona mpe bapoka tozomona toboyi kotanga bakombo poso totangi bango yelola bazolamusa mpenza boye non moto moko akobongisa oyo abongisa handikape azali bandikape neti na kisasa bandikape nyonso toyebani toyebani partout donc toyeba handikape afanda na centre boye handikape afandi place boye mokolo moko te oyo wana bamaladi oyo ya mikemi mpe ekoti na kati ya nzoto wana bakosala bapriere mpo balonga kasi oyo abeli polio ezwi elelo makolo wana ekomi mike okomisa makolo ya minene okomisa ngo ndeni loba nzambe ye moko aya bongisa makolo wana moto ya mokili akoki kobongisa handikape wana lokuta nzambe mpe ayaka te donc
masolo bozolanda eza président ya bamwela bapasere nyonso bomonaka oyo atelemisi mwele ya lokuta toye kokutana na président tozolanda esu kombo bazobenga yo rido yanga bor mpo na nini yanga bor elakisi evre oyo yanga yango babengaka yanga bor donc eloko oyo yanga kombo na nga na kotemela tridon mela yanga bor babakisa mpo eloko oyo yango babengaka yanga bor bon awa sikoyo neti toye kotala awa tomoni eza mpa na yo kosalaka nini mpo tokuti mpe bamwele ebele bato ebele kosalaka nini na bamwele ebele boza eza nini oyo bosala association na biso toza 1319 personnes na kati ya association na biso totiaka cotisation balika mpe nyonso dimanche tozalaka na réunion na 15h30 cotisation na biso ezalaka 300 francs 300 francs wana yango biso totiaka cotisation mpo mbongo wana mpo ede bandikape ebele bazwaka bandikape kovanda na babalabala bandikape biloko pamba kosenga babongo na nzela yango nga napundaki mpo tolongola eloko wana na bandikape bavandaka kosenga babongo na banzela tokasaki mwa babongo totiaka bacotisation yango wana tozopesa mononta te kamwa cigarette maka chaque samedi bazwa kozongisa babongo wana mpe tozopesa bandeko misusu donc eloko tosalaka bongo gouvernement ya biso esutana bino te na makambo ozosala gouvernement na temps oyo maboko nano babandi kotya maboko te wana funa loba verité nano babandi kotya maboko te mpo ONG oyo lelo 14 ans kasi gouvernement nano tya mambo tozokunda kaka na bambongo ya biso ya mike oyo tozwaka yango tozoelalika biso na biso mais baONG bato ebele baluka yango ifo oyebisa bana ya poto opesi bango kombo ya ONG opesa su numero opesi bango su numero ntango su bakosoutenir ONG beti 14 ans donc opesi bango baprefinance bon ONG na biso eza na Selimbao avenue Kinsaku siège social avenue Kinsaku numéro 57 kombo nango œuvre sociale des personnes vivant avec handicap au Congo, au SFAC. Œuvre sociale des personnes vivant avec handicap au Congo, au SFAC. ONG Zali Amunene, ONG Toza Batuya Pass, au Bakoki Kocha Maboko, on a aidé l'association, les gens ont m'habité, Toya Baye, quand les gens ont yakufu, bien que je sois donc on a pu gouvernement oya wana osfa ezali na Selimbao avenue Kinsaku numéro 57 kombo na ngai Menda Eita la Tridon yanga bor o numéro na ngai ya telefone ezali 039 335 lokola code 243 lokola ya uli musheni 039 335 356 na bandeski 039 335 356 numéro yango wana bakozwa biro to yo moko bakozwa ngai moko biro eza nango mobe bakozwa ngai mo numéro na piesi yango na miniti oyo ngai mpenza nazali moko président tolingi totuna na ndenge ovandaka na bahandikape bamisusu baza ya kiti bamisusu baza ya babeki bamisusu ya bango moko babata po to basoutenaka babiloko donc ifo oyebisa bango soki babeki ezali soki ya kotindika soki banani batindela yo biloko mpo bamisusu bazozanga biloko wana bon mingi tozali na mpasi ya bandikape ebele mpasi atambola na chaise roulante amo président atambola na bakane donc oyo akoyoka motema mpasi azwi mwa eloko atileli bandeko ekozala kitoko donc oyo akozala na bakiti wana banyonso boyebi bahandikape bazala nango otindi numero président ya ngabora apesi soki orate numero na ngai liboso wana ya tv ozwi numero na ngai nde tokosolola donc nde naya kokomisa maloba na yo mpa ya président ya ngabora mais président ntango ozovanda na bango ebele difficulté nini okutanaka nango difficulté ezali makasi surtout eloko ezotungisa biso makasi toza na posa tosala bacentre ya biso moko oyo mingi bandikape ya basi aozwa zemi oyo bayebi na mokili ya handikape abotaka na césarienne nzoka lokuta handikape nyonso abotaka na césarienne handikape aozwa zemi mama akei na hôpital kuna baokende bazonéglige nde biloko ezosala biso mpasi
jour mosusu mama moko ya handicapé alaki na se bake na hôpital mo mwana ntanga kongo te ofu basalaka césarienne kasi ake na hôpital mosusu mpe akei mpe aboti na ye normal mpe babiloko abongo ezosala biso mpasi yango nalingaki nde bozoyoka tozala na centre mwa mpe badokter bazoya badokter ya mayele bazoya handicapé na femi komona kolandela mwa swe na ye ti suka na mwa abota eza ti handicapé nyonso abotaka na césarienne eloko esalaka vraimen mpasi yango wana mpasi mosusu ezali bandeko ya bahandicapé otanga bachine oyo toza na baekole oyo bayendaka biso bana bahandicapé baotanga ofele bana bakotanga bachine ti bahandicapé batangi baklasse ti esili ozwa mosala toujours mpasi aza handicapé tokene nyonso mpasi oyo eyaka kati ya motema na ngai le président de Mouana Bino P, handicapé, va capable de défendre même président de la République, même menuisier, même tout, mais moyen zanga va pas y pour la mort, mais soupe va y pour la mort, Moussala Pesa t'étonner. Nayo ok de la sima, kuna handicapé de fatigué parce que ils allaient na mona y pour la Moussala na tissu on a la sima handicapé, va fatigué parce que ce que va se gagner va fatigué, il fallait gouvernement ou bien bino bakria poto. Pour que chapeau apprendre ma matériel, mais ma matériel dans des obus ma biso. Quand ce que au balcon que na sima on otala parce que handicapé va ça former matériel parce que na ba tout. Tokokoma wana tokolakisa bango so tosilisi na suka tokokoma tina atelier tokotala babiloko ba handicapé ba ça. Wana ma papa na kosepela. Même si papa molobeli. Un sentiment makasi vraiment en ndenge oyo omimela biso na kati ya siège ya Christ papa faut okende liboso mpo namoni deja babiloko ozosala oyo namoni deja kobima na biso deja yango oyo mokili momoi ya solo bana ya poto bozolanda bandeko bosutenaka biso ebele koleka meme gouvernement nayebi muto azosenga yo na muto olakisi ye kopepa eza bie bazosenga soutien babiloko nyonso botya bango mpo soko orate na numero wana ozwi na numero eza liboso ya chaîne bosoutenir bandeko mawa ekota bino na mitema bandeko baboyi kosengasenga bino balingi bayekola basala nyonso esengi bato basalaka me tomonaka liezer azwaka babeki tozotali na batefa soki apesaka banani bino nana apesa bino te awa nana pesa te eloko azosala wana na makasi na ye moko na mbongo na ye moko ya posho bapesaka babiloko na miso na ngai namonaka omoni biloko bopesaka liezer ndenge botindaka babeki basaki ya loso banini bosutena yango mpe awa bosutenaka awa kutu eza siège bato bavandi balalaka mpe awa na makabutu na kolia lisusu soki abosanaki kolia so eza likambo botindaka yango awa bango mpe bazwa soutien nakosepela papa tamsu malobana na bongaki yango oyo bimisi eza kitoko oyo papa lobi bino moko oyoki osifaki eza nango awa oyo eza ya kofonga obo ede association eza mabeti bablo mosusu mpe babwakaka na bango yango okokangisa mpe bubo otindi yango ekoya papa akobenga na telefone ou bien akolakisa nzela ti ekoma awa papa oyo nga nasangaki merci na oyo batisa merci nde toza na yanga bo toza na waka nde tolobaka bamwela bino tu bolobaka antuka bozwa motema mawa eloko naleketaka bapaster na biso botondiselaka bango mabonzambe place bakendaka kotika yango eyebani te nzoka bango ifo bayedaka ba onige oyo bayebisi bino ke eza ya bato neti yo oza mobimba te motu mosu loboko mosu lokolo mosu asietaka mosu barolo wana nyonso batambola soki kiti rolonte wana bolingi bakoli bilamba oza nango kanga bilamba kanga biloko nyonso ndenge ezalaka kaka otie yango otindi na kombo komi yanga bor soki orate na telefone ozwi ye mbala moko na numero na ngai président eza bongo te eza bongo papa soki vraiment namoni babiloko ndenge ozoloba boye biloko wana ye ede bandikape kopesa ngai sentiment po bandikape na minute oyo baza ya konyokwama makasi konyokwama omona handikape elamba moko olata ngo 3 jours 4 jours nyonso wana mpasi kompolo eza te mbongo mpe association tokoswaka te bambongo wana otiaka tala bana bandikape malade bango malade soki otali kotoka 24 ordonnance donc ozwaka bahandikape na bano bango baboti ya normal na charge ebisa bango bayoka bandikape na bana oyo bandikape baboti nyonso ozwa bango en charge mwa mbongo wana ezokota yango ezokende bango nyonso tolongolaka te kaka bambongo moke wana omona mpe handikape mosu po azwa ta 300 francs na ya cotisation ya nango dimanche eza mpe te yango tosala mwa systeme mo boye tolambi biloko
oye réunion osuma lo soma de sobe lo soma tebele olie kaka mukeka to fundara ndemo mais président awa siko vana na combien de handicapés awa bandicapé bawana la pana na baza 21 charge ya bolia ya tongo na ya pokwa na maladi etali yo to eza na compte ya association na minute wana etali ngai etali association te po bato bazotia bambongo na bango ya mikemike mbongo eza ya kobomba bazotiaka na kati ya kesi otoyosoka mbongo wana soki bandikape na balala awa ekolakisa baza na place ya kofanda te kolia na bango pasi yango wana bafanda me bamisusu mpe président nde ovai na bango aza na mwasi na ye na mwana bavandaka awa makambo ya kolia na ye na makambo ya klase ya mwana kaka apa na yo bana kocharge ya bana klase na bango atofutaka te po toza na baekole oyo toparenaka ekuna tofutaka leta moto apesa bino to bino moko te na makasi na biso mo ya association yango wana tokunda mpo bana wana batangaka ofeni sikoyo gouvernement wario gouvernement ndenge analyse nalobaka moto ya vérité gouvernement ya vrai miyibi bavrai babalado baza na gouvernement wario moto akosa bino to tolobaka président azalaka mabe te bato aza na bango baconseiller moto bazoboma mboka na biso gouvernement wario bolobi nini mpo na bamwela baboyi kotelema na banzela basengaka basalaka boye baza na posa ya misala nyonso bino bosalaka pourquoi pas président okokobongisa bamisu basisa baklasse ndenge élection eza ya boye boliki mpe bobimisi député na bino bobimisi moto na bino eske préparation eza to eza te bato mpe baza na poto batia bino poids ngai natiaka na députation natiaki kasi na bima na ngai te obima te babeta o tricage po élection tour wana ezalaki si beta bonda ezalaki osali no bien me babeti yo kapata to ndeni mpo bino boza na paradis te adversaire na nga na kati ya selema otango natiaki na députation azalaki te oyo nyonso wana moto akokanga azali kasi nabimaki na nga te nayebi te so bafoi mo ebindaki na ekote na kati ya babeki obie ekote na kati ya chaise volante ya bana donc nabima na nga te candidat malere sikoyo ndenge préparation tozwi président sika Fati Beto sikoyo ndenge azoya boye bokopesa oprépare olinie lisusu bato mpe ozotia candidature na konti ya ONG to na konti ya parti politique ya mutu moko olobi vérité po tomoni olati elamba ya titi elamba nalati triko po nalati ya papa nga na bitumbo nga na bundaka na zwi na komi na nga ya selimbao komi na selimbao ndenge eza wana soko kotemi na selimbao to koyeba selimbao te soko otuni bato oyo nyonso bayaka na mamadépression mbula misala bayebi yango te kaka mwana selimbao momutu akoyeba bamabulu wana nyonso wana ya mibale susi na nga bandikape po azalaka me vie ya bandikape bazonyokama makasi bandikape suka nango babenga monga bando yo mama oboti mwana wana handikape ti bana oboti bango 8 mwana wana abimi handikape neti babenga wana handikape wana aza na banda handikape oyo ayaki lobi na 22 eza yanga bon mama abengani nga na ndako yo ofandi oboti mwana ti mwana mope boga abengani ye na ndako alali awa papa lobi babengana yo na ndako kwani mama moto abengani yanga na ndako alobena ngai nalela na ndako te kuna place na ngai eza te journa lelo nga na débrouye place na nga ya kolala soki place ya kolala eza te nalela libanda sikoyo abenganaki yo kwa alobi yo ye mutu abota yo ye mutu abota ngai bo sikoyo abengani yo alobi ke na vie abengani yo akangi yo nini alobi ke ozoderange yo to ndenge alingaka te mpenza nga na bana mpenza kuna na mpona lolenge oyo nga naza nango ya defo boye yango alingaka te nga na bana kuna abengana ngai ntango nyonso lobi sikoyo ale akamati alobele nga mpenza vérité awa eplace na yo eza te kende oluka eplace na mosu sikoyo ndenge président ayambi yo boye osepeli to osepeli te nasepeli makasi ndenge président ayambi ngai lobi kutu oyambe ngai kutu kitoko apesa ngai eplace ya kolala donc okomi no awa nakomi na nga awa ozosenga na bato bazolanda bakanikani na bato nyonso na paris baroseri bakwa basala ye mwaki mandefu apembe osenga nini mpo basala mpo président aza loboko moko osengi nini basoutenir nini
tozona mposa basoutenir groupe na biso groupe ya ngaba tozona mposa ya bakonzi basoutenir biso binadambi ate mukie ezali batinaka watalaka babwaki au président lokoti abangi lindoki te na kati ya ONG ya ngaba tozobinadambi na mposa ya basoutien basouteniraka biso mpona papa ndenge aza bongo aza papa moko otosi ye ayambaka donki kategori ya bato nyonso ye ayambaka ye donki ndenge aza bongo charge ya bamwela na mutu na ye charge ya bandikape na mutu na ye yo mamoka mati charge mpe ya bakizengi na mutu na ye nyonso charge mpe ya bandoki na mutu na ye nyonso kaka na mutu na ye ye donki ayambaka ye ndenge aza bongo nga nabengaka ye fulu ya bandikape nyonso na mutu na ye ate bolobi ndenge nini ye akoyokango te ye nde donki charge merci okokende na yo merci okokende na yo ndenge ezozwa nixon boutique azwa nde tolobaka te tolobi ke bata mawa boza wapi bata mawa bandeko na biso nyonso oyo boza na poto bokoyokamaka te ta babwaki moto aboye mama alobi esi akoli abokoli ye mingi mpo amoni azobonga te po aza na defo tala sikoyo président lokote boza mbongo na bino bopesaka kaka bamusicien baza bapatron kutu koleka bino ntango boyaka na kini bomonaka bandako na bango te bandeko bosalisa bandeko akoli bosalisa bandeko akoli président atuka tomoni charge tomoni epuis susu ozobanga te obanga kindoki te nga na banga ndoki te soki ndoki mbele na kosakala mpo nazoloba nazobomba te banda na botama banda bobebe na ngai nayaki pole zwanga makolo mibaye na mokongo na bobebe ti na koli nango ti lelo soki bandoki mbele balia bandoki na banga bango ata moke so obangi ndoki yebela obanga ndoki te yebela ça va mais président namoni tozokende lelo tolobisa o mingi te mpo epesi mawa tomoni mpena bamabonzo bopesaka bapase oyo badime $1000 bakosaka bino bambongo bozopesa bapase ebele bapesaka bino bosalisa o nigero nzambe akopambola yo bozwa mpena motema mawa botala ndeko na biso bawiki koyamba ata yo moko soki omoni ye boye kobelela ye me tala président na motema makasi ayambi est-ce que président ntango osalaka boye moto alongwe aye oza na mikanda moko elakisaka ke leta oyo ke oza na droit ya koretire bato tosala yango kaka na motema mawa yo moko nakoki kosala yango te nasala yango na motema mawa jamais nakoki kosala yango levandikatana so avifere ede famille na ye ebele babwaka bango esuka nango lelo bakoma mpe bato bakoma bato soki mpe nabeda fi nanga nga mpe yanga mpo nayaki fasere kasi babwaka nga te nayaki fasere nazolala na fini du commerce na magasin mozar naosenga bambongo na bazali nazokota na magasin bon lelo sikoyo nakofuna ede bandeko na ngai mpo ede yango mpenga moboswi te eza te tozokundaka na moke moke oyo mpe ya kosala aide bandikape eza baopambola ye mpo na mitu bandikape baonyokama na kati ya bandikape baza ebele neti babitumbo edimi kuna na baf suka nango bitumbe ye bitumbe ebali bino bote makolo bokoma soki bandikape baokima ndeni nyonso kaka pasi akosolaka si place ya mwana pasi ma mpona bandikape ezosala biso yango wana mokili botala bandikape bozela bandikape donc à part le président à part osalaki menuiserie na kitayer soki mbongo emonani bamétier mosusu oza nango mpona bamwela bayekola neti na miniti oyo na kati ya libulu wana ya selebao na se wana place watonga station leta atiaki biso place wana lobandaki fondation na mbongo na biso ya kesi kasi ti lelo tokotonga te mbongo ezaki soko mbongo ekouta wapi mbongo ekouta wapi wana so botongi botie biro kuna tozotia biro atelier ya cordonnerie na koforme bafemme sage ebele baza wana batekaka bakisi na bapharmacie kasi bayebi kisi na kobotisa yango mpona kobotisa yango biso tozoforme déjà ebandaki ka nzoka mobimba banginda te nde tolobaka sele bongo sele biscuit tozokenda biso na kochite dégâts matériel toujours kaka toyebisa bino analyse raisonner président totikilo micro po tokende kotala bato na atelier pesa bango mwa liloba ya suka te mpo okufa te me pesa bango mwa badetail opesi bango numero émission na biso esili
oyo anga ya suka bon toloba ya suka mpona tokufi te numéro na ngai ya telefone ezali 039 335 356 œuvre sociale des personnes avec handicap au Congo OSFAC bapapa bamama bandeko baza bisika bambongo wana tobwaka yango pembeni te tobwakaka ezonga toede bandeko ya bandikape ekozala bien oyo nga na kokai koloba yango wana président nalingi nabosana me kala tomonaki bamusicien bawera baheritier babandaki bandoya mpa na yo mwa bamakambo osalisaka wana bakisa bokoko makambo ebelebele oyo oyebi na banini bandopesa makambo wana esila to ezaka makambo esila no te makambo epemaka makambo eza nango surtout oweza son nzambe apesa ebele oyema na kiso ya bandikape ntango akomonanga akotalaka bandikape ya kosifaki oyo banoya na samba na zamba akokomprendre déjà nzoka bandikape ango bango yebi mais président bombinga na yebisi bino bato batuli ntswenge moraidi makambo tutu nimero ya président na boluka oza na baposa bamasolo obenga président bokozwa esiko tolongwe tokota na atelier tolanda nixon boutique buka jerico tokomi nde toyebisa bino eza o niger monene tokuti ta baserke yango bankela tozosala tomoni bamasolo boni bino donc bino boza na ntango boyaki boyebaki bulo te donc mosala pene evandi yo bando ya oyekola mosali komidani pesa message nini na nini ezezanga na atelier na atelier na biso awa tozangi bamateriel ezaka même si basi basizo banini bato nyonso boza na poto soki oza na babiloko etali ya bamenize esala koli osali koli okomi yango otindeli bato baya koyekola mosala na bango mosala yango namoni ke tosilisi na biso bosoutenir baonige mosusu eza na bakisasa oyo ezalaka na place te bato kutu baza nango na malete baza ata na bato te bozosoutenir bango onige ya kombo mpo balia mbongo tala sikoyo ya bamwela tala bankelo lelo ape kokozwa likambo boye nkelo ate kuna ata ya kotekela ezalaka nango akotekela yango bato nyonso donc bazotekela bato nyonso mpe na faux prix okozala na poto oza na posa ya nkela okoza na kopelaka na onige ya yanga bor papa obengi basali yo nkela yango namoni ke analyse soki alobi oyo nalobaka mingi gouvernement warrior gouvernement na biso bolingaka kopesa bamusicien defort akufi ya bobomi nzoto defort mais aza ye moko eloko moko mpe te ya malongo atikeli biso me moto oyo azoyebisa bato lelo oyo bakoma bamenisier babengani moto na famille ye azwi ye bokosoutenir te gouvernement warrior ata boza bamiyibi yango sele bombo tosuki ya po analyse soki alobi mingi oyo analyse alobaka mingi tosuki ya